Bamboti, bamboti, bamboti. La bino tu vois pour la nangai. En tout cas, ça fait du bien, ça fait du bien. Et Nazako, mon abino bande konanga boza ko partager ma vidéo, boza ko liker, boza ko talanga. En tout cas, ça me fait du bien. Na ebite soki na remercier bino na marque nini mais DSLC. En tout cas, merci à trop. Tolongo la fanatisme bande konanga. Inosbi atongeli batu bandaku. Inosbi a construit bandaku, bandaku penda ebele, yako sakanate bandaku, akabeli pe batu ba clé, batu ba koti na bandaku. Mwana beta kambunda, bakolo pe babinaka. Exemple, oh, toyoka yoka makambwana na banzembo, lelo tokomi komona bilembo, ba exemple concret. Inosbi a sauvé ba ame batu ebele. Lelo toza koyoka na ba réseaux sociaux. Banani, bandeko na biso bawari, ona linga katro. Bazako finga, Inosbi keza mbongo ya kotizasyon. Eza mbongo ya boye, eza mbongo ya boye, mbongo ya boye. Bakomi kubenge na mnyamulenge, aru ane moko boye, atongishe bango. Kongole, kaka biso batolo baka, la kongolite, toza kolo batolo tika ki makamba ki tribalisme, kaka biso batu toza komema yango kaka na ba réseaux sociaux. Tozo lingate mutu wa ganyi, mutu wa sala eloko ya bien. Soki aza mutu ya ouest ete, aza Rwanda. Aksyo oyo Inosbi auti ko sala. Batu ebele, ba wario, ba komi ko finga ye, bazako lo bazako sa atongi yango shebango. Soki na, na soki, soki kuluar kimbuta ba, kuna peza na batu. Me, naza comprendre congolais vraiment on a des problèmes sérieux. Quand chez congolais on a des problèmes sérieux dans nos cerveaux, dans nos man, dans nos têtes. Ava banini oyo, ava collecte des faux ya Inosbi. Inosbi a somba ki terrain nan, terrain soki a plus de 30 000 $. Inosbi a sombi na mbongo na ye. 30 000 $, plus de 30 soki 34 soki combien de milliers de dollars. À son bitéré. Et puis, elle a sali ba collecte de fonds. Na, il faut bo, na poto banda koye bisa kabino makam. Elle a sali collecte de fonds. A tchaki nanu déjà na compte wana. Ye moko a tchaki li sousou 10 000 $ pour na ko motive batu. Soki botali na makam wango nyoso. Inosbi a contribué plus de 56 000 $. Na action na ewana ya kosa ya cité umoja asali vraiment makambu oyo bato ebele basala kate na mboka Congo na gouvernement ezalaki incapable mi gouvernement za kokende kuno kokabela bato soki nzungu soki sani bakosala na sani nini le ya beaucoup de gens qui n'ont pas de maison banda ko ezika ki me mwana moni eloko eza ya important soko pesie bile lelo me kolala wapi. Mais à 8 ans, il y a kotonge la bangon, à sombi nano, lopango, terre mounene, et puis à tongi bandao, à kabeli moutou na moutou, clé na ye. Mais c'est nous les Congolais, tous à ko dénigrer, evre à Congolais moninga. Biso ba Congolais, tous à ko boya moninga Congolais. Pourquoi? Pourquoi? Okomona batu bazako sala biloko ya boye bazako denigre ba Evra Inosbi, ce sont les gens qui ont échoué dans la vie. Les gens qui ont échoué. Bota la mutu nyoso oya zako finga Evra ya Inosbi. Bota la vie na endenge zalaka. Tamu supe ba depuis akola azokola na pasi, azo vivre na pasi. Batu ya boye ndeba mukola juste moi $5, 5, 5, ou bien $100, ou bien $1 000, a mimoni ke yende danger. Bino sika bobo za kufinga ye, soit mbongo ya kotizasyo, bino bo kotize combien? Question qui est très importante yango wana, bino bo kotize combien na mbongo oyo Inosbi za kosalisa na ba sinistre? Bo kotize te, bo komi ba jalou, boza ba aigri, me bo komi kofinga lisusu. Bozo mwana ba malediksyo za kolanda bino, vous êtes des personnes maudites. Et il y a des gens qui meurent, baza kolala libanda,
Mais inosbi a keko pesa bango quelque part, une chose, place yo bako ki ko tia ta moutou na bango. Mais bino boza ko kritike. Nani moutou za kapable ko sa la action ya boy. Bota la ba musicien baza na Congo, tous les musiciens au Congo, tout, sans exception. Boza ko finga, boza ko loba inosbi, a sali ango che bango, po aza a soki moutou a nyanyira gongo, soki wapi. Na tout na zongi si même question na ba musicien misusu. Combien de makambo zole kana kasai wana? Combien de problèmes zole kana kasai? Bosi boloki comme musicien moko à la muka obi nga côté na biso na kasai eza a danger na la se appel de fond mutata mo côté. Na bandundu eza na ba problème place nyoso na Congo les gens souffrent. Na capitale na biso les gens souffrent amèrement. Na musicien nini boyoka asali appel de fond. Musicien nini boyoka pena sali appel de faux soit à tomber à ta mutu moko kaka kamwanda ku place à kolala même mutu aussi kasali evre aliboso pem na age na ya 24 nani ata so boza koloba mutu soki eloko muke bebe chanda bima vaye bebe chanda tikala jamais koleka na nini na compétition inosbi aleka na compétition musicien baza kombio baleka na compétition boebi compétition nenge zalaka. Et belé bako kata na la compétition wana. Mais ale ki, a gagné ki. Na age na ya 24, aza na idéologie abo. Il faut ko yeba ke mwa noyo, inosbi, jeune leader, bébé tasyon, aza ko boule au-delà na ba makanisina biso. Ce n'est pas donné à n'importe qui ba kombani ni ba action ya boy. Eza donné na n'importe qui te. Toza na kofi olomide, boss ya mboka, quadraman. Tozana Werason babenga ke big boss. Tozana ko ya nani mosusu ba jibem piana soit disant asombaka alata ka pièce ya 15,000. Mais incapable jibem piana incapable un monsieur ke na ibite so bino bokumi sa kena likamonini. Mutaza ko late lamba 15,000 mais incapable ko sala ta kotonga ta banda ku ya boy. O inosbi atongi kotonga ngwata ipana bango na kasai parce que c'est province ça parmi ba province reculé na RDC il y a la souffrance extrême na kasai mais aza incapable mais azoti abilamba kolata mais muto boko bolingi ko finga bolingi ko combattre eza muto oyo azwi mbongo na ye oyo akosombela pe bilamba alata muto oyo akikozwa pe mbongo na ye asombi ne parcelle na ye privé soit asombi ata mutuka asali ba délire na ye. Mais abimisi mbongo wana pona kosali sa ba inconnu bato ayebite bazape bandeko na yete ba famille na yete mais yo un impoli comme toi un mal éduqué tant sous na famille na bino mobimba ezana mutu atamoko ta sala biloko ya boye bozole ka kofinga inosbi botala sika ba niveau ya bassesse na bino sikeza botala ba niveau ya capacité intellectuelle na bino ezola kisa éducation na bino eza pena raté. Ata soki oza wario, eza na ba wario o baza kumona ke evre ya boye za ya bie. Eza na ba wario baza kuduwe ba evre ya boye. Boza kolo ba chaque jour falipu pa za multimillionaire, aza soki patro, soki nani na nani. Aza soki mute ekwater, soki ma indombe, esika aza d'où il vient. Kuna pasi eza te. Soki balobi likambwa boy o apesa ba soki banini ba ambulance mibale apesa yango avant eruption ya volcan avant ba volcan ezapeta ba wera soni ba pesa ba don na ba mama viole bango pe ba pesa ba don ezaka kafalite falie wera apesa pe na ba don ba bis na ba equipe na biso ya Congo so boza kolobela makambo o etali ba sinistration te bozoke ne bozoko tape a côté. Fali azana mbongo ye pe soki boza ko louer ye ke yende ye parce que inosibia sel likambo abwe bokomi ko finga ye Rwanda bokomi ko finga soki biloko ba kombo moko ya bases boza ko boma mido moko ba kongole parce que bino ba biso ba kongole toza koloba emonu entre nous sika biso ka toza ko bundisa ba kongole yango boza ko mona na ba étranger baza ko ya ko dominer biso parce que nous ne sommes même pas capables ko si supporter. Toza ko se supporter te sika étranger nini ya ko ya koya asa la pe likambo e échoué parce que toza divisé étranger nyo sa koya akoganye na ye
mutu lokola abeda shu yazo aza penda na kapasite nini oyo mizise nyo sa komitia penda neti mwana mkeli boso na ye. Paske toza na mayele te mutu ya buwenga ifala ki yenda za la sima ya miba mizise aza la muka la ba mizise po ayebana. Me mizise nyo sa komi ko luwe mutu lokola ye. Tala ba chinois nengi baza ko domine biso na mboka na biso. Bashino tamsu na epana bango bazana elo kote ba ebi elo kote meshe biso azoya azoko mape boss azako beta bato azako mone la bato parce que to lingani te on est divisé on n'est pas uni c'est facile ataso to leli to lecto laxi ba video ngo na télévision na ba réseaux sociaux et kozala na impact te parce que on n'est pas uni biloko bo kozala na impact soki toza uni soki toza uni te makambo ane kozala na impact te bako continuer ko de dominer biso na ba indie o toza komone pa na bango bazoko kavite che biso azo ya bandi ko koloniser biso tout ça parce que on n'est pas uni toza uni te ba désordre de l'équipe na makambo nyoso okomona mutu atanga te ye mutu azolinga ko ya na réseaux sociaux ko pesa batu leçon morale. Mutu atikala jamais kobala ye mutu akomi koseye ya ba mariage. Atange la peur psikoloji te, atanga eloko te, metelema ki kamere komi gu, akomi kopesa ba koseye ya mariage. Mutu asala marketing te, azo sala makambu oyo, marketing esala kame, azo sala ngo na marke na fason moko, oko ba sala kate, yango ba milise na biso pe bazoko kako se retrouve te. Parce que marketing na bango ezo kende à la contre na ba réalité ya terre. Yibino boza ko mona musicien za ko musa musique. Mais aza ko tala ta étude ya marché te. Aza ko tala ta nini ku de vie ya batu te va bimisa musique. Et puis oza ko bimisa album ozo lo ba ke ba bate ba sombite mais yo sala ki étude ya marché nini. Musique na oza ko bete lango banani. Bato baza na Kongo bafuta magate, baza na mbongo te. Yo zoke ne misa albome na kina munoko ya Kongo. Nani ya kosomba ango? Hali yo moko zako mirandre povre. Eza na makambu oyo, ifo koyeba koshanje mentalite. Musi ifo ko lave servo na biso, koshanje ba mentalite na biso. Paske, tanko ne sera pa ini, o sera toujours faible. Tant qu'on ne sera pas changé nos mentalités, nos façons de vivre, nos façons de se comporter, tout ça comme même abisso moko pays abisso na désordre. Acte ya muke ya ko loué, biso to memi yango e komi baise, e loko ya muke, ino subia sali acte ya munene makasi na Congo. Acte ya munene e loko oyo kutu ba grand prêtre na ba prêtre batikala jamais ko sala. Et loko ko tikala na anal donc na ba azoko lakisa penda makambu ke gouvernement ba yokisi penda population soni ba yokisi pays mobimba soni ba gouvernement sala kini et loko te be bazawana kaka bazako lukisa ba premier ministre bazako lukisa ba député mais na ndenge ya logique bazo sala et loko te mwana muke aye asali makambu na ye azole kazo azo sala makambu na ye bien mais pourquoi to finga ye pourquoi ko critiquer acte ya boye. Pendant que biso moko nano totika la kosala acte ya boyete, biso moko toyebi kutu valeur ya ba acte ya boyete, mais to, biso tozoleka na numéro 1 na place 1 na nini na fro direct au banda ko finga. Kosala ba analyse moko ezanga tina. Olia ko féliciter ba acte ya boye, ya ko louer ba action ya boye, tozoleka ko finga, ko dénigrer. Et puis bénédiction na biso ezo kende wapi? Ere batu wana ba kabeli bandaku baza koloba nzambe merci nzambe sungaye ino subira za kozwa ba benediction bino boza ko denigre ba acte ya bie boza kozwa ba malediction ona loba kitenga na damu tona yaka na ngala ba verite oya komona mabe mais en tout cas ba verite na lobi yango na skende ke mingi pendant na ba na nini na ba minute ya ebelete na ba analyse na sala ka mwenye sunazala concret na pese la bino makamu na ndenge esengeli. En tout cas po na lelo na moni ke na sukeli awa, je vous aime trop. En tout cas bo s'abonner na chaîne yo massivement, bo tika chaîne yo penza te, bo partager ba video, bo liker na zawa po na bino ezanga mutu na bino toujours Gilmas. En tout cas à la prochaine, je vous aime trop.